peuple congolais, Bokota, Bokoto, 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 l'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné, c'est le moment de la délivrance. Bokoto, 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 l'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné. Le peuple de Dieu, peuple Yanzambe, Bokoto, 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 Bao Bazalina Bautoroute, Yalora Sokokonde Makambo, HM, moitié angolais, moitié congolais, Yalora Sokokonde Makambo, millionnaire congolais, les grands pétroliers, Bokoto, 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 l'air est grave. Bande konanga nyoso boza ko partager na Facebook bo partager. Claudine Diasuka, yona Tracy Mbelenge bo fils, elongona Papi Gen na Kisasa, Papi Gen, John Image en États-Unis, John Image en États-Unis. Bokoto, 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 l'air de la vérité, Ngonga et Koki à libération yambo kanabiso. Merci mingi na bayenyo so bazako la nangai bana ya France, bana ya Paris, ndenge na zalia wa samedi le 16, to zali na sitting, to kuta nabiso tu ba congolais, Bato balingi la mouka, balingi Congo, les 16 et tokoutana na cœur danse, na 12h sitting ya mounene kuna, nga moro boketua yambo na kozalawana na Paris, yangona lobi Bokoto, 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 ba Congolais bozana Allemagne, na Londres, Canada, les États-Unis, Belgique, Hollande, Autriche, Danemark, Norvège, Bokoto, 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 l'air est grave, l'air a sonné, Moma et Koki a délivrance, Yambo cannabis au peuple congolais, Motakotele Melama Bele, Anatokotele Melae, Naliboso la biso motozalite, Nasima motozate, Motoako bandisa motozalite, Oezali Moma ya délivrance, ya nation, Moma ya vérité, Yangwana na lobi, Bokoto, Bokoto, l'air est grave, peuple congolais, na zone sur le Kumu, et pas à Dieu tout puissant, le créateur de ces la terre, t'auroi qu'on y met esclavage, na 21e siècle, terre, ba Congolo, bazali, na Brazzaville, na Pointe Noire, na Angola, na Luanda, et pas à HM, hôtel de monnaie, y'a Laura Sokoko, au parc, Kingakats, Kalamingite, et Zoko, ma parc, Sokoko, oh, tokutia banyama bambisi ya mai po batobalia. Yangon la beleli, Seigneur Jésus-Christ, RDC, le roi du Congo, mboka ya papa Kimbangu, notre prophète, mboka ya Patrice Emery Lumbumba, mboka ya président Kasavubu, mboka ya maréchal Mobutu, mboka ya Rossi Mukendi Chimanga, le peuple gagne, mboka ya Eric Boloko Loko, Arma Tungulu, Mboka ya Le Moloto, ya Passer Lukusa, ya Dani Boteti, général Ngwala Pazuna, général Bekazwa, Mboka ya Mamadundala, Mboka ya ba martyr nyoso ya Kasai, Oye Varis Moshabe na Sami Badibanga, Babomi Bande Konanga na Kasai, Basali Bango Elokote, Likola pouvoir ya ba criminel, ya bari du politique Kanambe. D'ici là, vous serez jugé par le, notre Dieu, Nzambe ya Congo, Nzambe ya pesa ki biso mabele ya motuya, ba Congolo ba kufa na maluku kata 28 morts bobi mana batombo, ba Congolo ba kufi na yumbi, 890 Congolais, ba Congolo yo plus de 50 fausses communes, oh ba outi ko découvrir mon na Monisco, ba Congolais bobi mana tombo, tata Nzambe jusqu'à quand, oh, tokozala imilie na komo na ona Congo. Ba Congolais bazo kufa na Bunia. Ba Congolais bazo kufa na Beni. Soit disant Ebola.
Zokane Félix et Chilolo, balaient 300 millions de dollars, plus 85 millions de dollars aux Américains, batini, balaient pour ma bête à peuple congolais, ma virisi. Famille amie, bindoki amona mobalo Félix et Chilolo. Il est très bourrique de naissance, il n'y a aucun bagage politique. Au monde de Souki, au monde de Toutani, Boyaki Bitumbao et Zali à Mangala Te, à l'idée à Mangala Te, Awa Makamba Batekwater Bazate, Awa Makamba Batabandundute, Awa Balou Bate, Bataba Kongote Bakatangete, Sit Kiv Nord Kiv Te, Kisangani Te, Kindute, Awa Zali Likambo Yamabele, il fait tout délivrer Mbo Kanabiso. Tokoki Kondima Humiliaso Te, Ya Lora Sokoko. Merci la générale Ya. Yakotumba, merci de Konanga général Yakotumbozana soutien. Il faut botto la bango, ouvrir la Bukavu, tout kuno botto la bango, pe autaï koboma, des camions et ba militaires congolais. Yamona Zako et Bisabino, ba généraux tango fort ami, si fait gaffe, ozako armé ba Rwandais, le kola Ferici, Chilolo, armé ba Nyamulenge, po ba sala autodéfense, ma belé à Congo Zali à ba toutité. Batuti na bautu bazalaka na Rwanda, bokozonga na Rwanda, botika mboka na biso kimia, Kongo ezali ya batuti te, ya bautu te. Toko kiko ndima humiliation te, c'est une grande humiliation. Quelle sorte ya peuple, peuple ya ndenge nini, na 21e siècle, baboto libino mboka, bolinge be masanga, ebe salite kotalaka mitakala ba théâtre, Makambezanga tina, Olivier Lembe o Zezabel, azo, yaya kaka kokunda batu. Metango batu babelaka, yo Olivier Lembe omona nakate ozali demo. Mbongo nabino ya makila, mbongo anezali kaka ya kokunda bibembe. Me batu bazo kufa na mama yembo, na l'hôpital Bondeko, batu basundola bana na ba, Pedrati ya Kalembelembe na ba l'hôpital à Bandundu ya Kasa ya Katanga partout yo Olivier Lembe kenaka kuna te ko pesa bango ba kisi bambongo yo Musa no ko kundaka ka bato me bientôt bazo kunda yo Isabelle oyo ba ko kunda yo ndenge baza ko violer ba mama na est kaka ba garde koro baza ko kengela yo Olivier Lembe ba ko violer yo na Denise Mwarunga Rwandaise bako violer bino bientôt boko mona humiliation o bu humilier tata Nzambe motoloko la Félix et Tulolo il contrôle rien il dirige rien il maîtrise rien peuple congolais hein peuple congolais nos ba congolais ba diaspora na bo bazan Afrique bo vaninye na bande ko akisasa bozome la masanga masanga peuple ya masanga bozila Mbokane zala délivré toko kanga ba terrasse nyoso toko boma beglise la bino de sommet boye bake epe obo pesi Nzambe e Nzambe kozongisa la bino epe wana mbokane bato bakomela masango kali boma mbokane bato bazako raisonner te bato mobima balingi délivrance te vous croyez que motoloko la Félix et Tulolo akoya pa sepeli sabino à se réchir, bananae, à sommeli, bango, banda, koubayaki, koiba, ba resir, koiba. Tant on gana, bande, kolbake, Félix, et tu la teki, Congo. Mais yo, na ye, na ye, kuna, bes. Peuple congolais, bolim, bisangai, yango, délivrance, yambo, kanabiso, tokoki, kolinga, humiliation, te, il fait tomi, libéré. Yango, na lobi, les 16 bande, kwa, France. Oh, attends, mignon, ça diaspora congolais. Avant, on a France. Pardon, pardon, bande kounanga ya France. Oh, bozan à Paris, l'air est grave. Bo sauver mbo kanabino. Bo lungwana ba distraction. Bo sauver mbo kanabino bande kounanga ya France. Les 16 na ministère ya affaires étrangères, kèr danse, ton na mabiso tout na 12h wana. Bande kou ya France, ya Paris. Boyo kanga très bien ba peuple congolais s'il te plaît s'il vous plaît ezate bozola nanga kaka non direct na ba Facebook oye ko moma ya biso tout partout debout totalement bon moko poto sila la makambo oyo
tokoyi kolinga te ke élection la 2006 babotoli Jean-Pierre Bemba, 2011 babotoli Étienne Tshisekedi, 2018 babotoli président Eli Martin Fayulu. Élection ona mboka ona na ba Rwanda to continuer nengona. En tout cas pona ngai na koki kolinga milia sote bambassade tout eza kokangama. Bambassade tout ekozala soudé. Na lobby na ba diaspora ou tout baza na Belgique. Na Londres, na Grande-Bretagne, kuna place engambe sa yona Chine mboye ba yali ba général Ngando, bo se prepare pour na koboto la bambassade tout il fait à la soudé. Po esa grande humiliation, nous sommes humiliés na kota la bato motindo oyo, bazo baboto li bisomboka, bozo continuer ka distraction, bozo continuer ka kofingana, ngai soko fininga na ko répondre yote. Finanga nengo lingi sala utume soko kosi na koleka po peuple congolais ba kangabino ndok pe bele to suto kangi ba ndok yango na peuple congolais na remercier no tata Nzambe oya pesinga makasi na ngonga oyo merci tata Nzambe soki yo pesanga pe mote me na ngala zala imilie yo sala ki papa kimbango kitisa ki yoana okitisa ki ba mama ki pa vita okitisi ba cardinal malula ba tandenge na denge pe ba kufela ki mabele wana le longai mwana na obo ketwa yango obimisi ka libana pe na moni bandoki tala bandoki ndoki ya mabele akokoka ba congolais surtout yo tala ndongo zo talanga yo penza na yo kuna na ye ba esclave boluka délivrance bo se repentir hein ngaite nga na zolo bananga vérité bozu mabele bo pesi ango mokongo ba botole bino mabele talandenge richesse on nzamba pesa ki na bino talandenge ba paya ba komi kozwa yango do bo bota 1960 ba koko ba soufra ki 80 za ya ba beche ba kata di maboko likola kantu équateur oye tonga mibana ba chekamine lelo mobuta yake ate kimia pendant 32 ans, 1997, Afdel aye, ba Ougande, ba Rwande, ba ye, ba Botoli Bisomboka, Ouganda na Rwanda, ba Bunda, guerre à 6 jours, na Kisangani, ba to ba koufa, ba million, million, mais, tala ba Congolais, do, ba to tout ba zo koufa na Congo, peuple Congolais qui para ba koto, po si peuple Congolais, azalagi na souci nenge ba zo violé, ba mama na bisonne docteur Denis Mukwege, azako soane, so ki peuple Congolais, azalagi na souci à Congo, ba Rwande, ba lingayi ba sarata, 20 ans, 18 ans, 19 ans, basalité. Yango na lobi bokoto, bokoto, bokoto. L'air est grave, l'air a sonné. Moi, na nangai ma fille Claudine Jasuka, yona, bofisi nanga Tresim Belengi. Bozo yango, bo tindika yango, papi gen, John Image, bo tindika ba video, oye pandana, oye zali suka. Na outu ko sala pe Njembo, Njembo mounene ya mobilisation. Na utu kusala na partaje yango, bato bakuzwa Nzembo na nakati ya bami na nganyos, obaza na WhatsApp na ngai, bo partaje yango, Europe mobimba, mokili mobimba, bo koti sango na Congo, oyaza na bafami obaza na Congo, na Bandundu, na Bakongo, na Equateur, na Kisangani, Sud Kivu, Nord Kivu, Katanga, Kinshasa, Nzembo wane kota na ba WhatsApp nyos, suka la Nzembo, et puis d'ici jeudi, d'ici jeudi, je crois beaucoup clip nango. Oye, zaka kason, boyo ka message nini. O boketsuwa ya mouna lobi, na kati anze mboyo, o na telebino, bokoto, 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 l'air est grave, plus que catastrophe, l'air a sonné. Peuple nino balingi délivrance te, peuple nino balingi komi libéré te. Ba passer ba ye, ba padi, ba mabala na bato, ba Pandi famille à bateau, makamba Congo balo bakate bango kaka côté abiso jeunesse ti apokalo oui ezalaki bateau oyo nzamba inspira ki na mabele ya Israel mais bino boza inspiré na mabele ya Congo ndenge nini bapaya bazo boma peuple na bino ndenge nini bapaya bazo pier richesse na bino beauté ya kate eloko moko bolo bakate wale sa serpent Marcelo Kakenza Ngalasa ba mamba sikatenda
ba Sony Kafuta, ba Patrice Ngoy Musok, ba Michel yo mona wapi ba to bazana nzambe o ba kutana na Jésus ba te kamboka na bango ba tia mbongo liboso mukuna mutu munene Kongo anaya yo mukuna odi mino oye fungwa malokola mino ngubu na laki mai ndombe azo bota bana na zelo Kongo anaya yo mutombo mosala na okobimisa bato meseleket kobimisa bato bangolo bomone la kaba mama peuple congolais bo se repentir l'air est grave ya lora sokoko bimisa ba moyen ya ko soutenir général ya kotumba kulutu ya lora sokoko o yazali moitié congo angolais moitié zaïwa na kotona congolais te po filato moitié zaïwa po obota maki na tango ya unité obota maki tango ya bolingo nzamba pamboli ozana ba 5 bateaux de pêche ozana ba oza pétrolier ozana botel a minene ya lora sokoko bimisa mbongo tindela général ya kotumba makambo esila kuna na ese to buna na bango to mona ba mai tu o atanga bibana ya Uvira Bukavu Goma Butembo Beni Bunya Isiro partout ba kongole bozali bo simba minduki bo simba bo défendre mboka wana lokola ye Félix Tshilolo a signé ba contrat na ya 5 ans pona Rwanda azwa ba richesse ya Congo officiellement okasabiso na Rwanda tozwaka nini ba Rwanda ba tika mboka na bango bauti na elitre na ba Somali kuna ba ekoboto na ba utu mboka ba boto libino Congo likola distraction ko fuka melaka ba passer tala yo na ye na esclave oza esclave idolâtre oza idolâtre mosala ko aduraka bato se repentir beaucoup tala na nzambe ya solo moto akutala na nzambe akoki ko adorer bato te bokomisi ba passer nzambe bokomisi ba musicien lokola werera jibira kofira wazekroara charamara bango tu bakoba ba nzambe mboka ekei na maboko ya paya bato baza kokufa ba centaines de millions de millions mais bino bolingi deliverance te surtout bana ya bana inikin IEC ISTA IBTP université Malula université protestante na mona na notebe tijana betijante bosi sa ba classe na kat occupation pe bozo si sa ba classe misala ezalakate bino na inikin bande konangai est-ce que bozo yoka ou be bozo mona ou be bozo normal na zo comprendre te lelo ba professeur bana grève po bazo futa bango te bakani mais bino betidia ce que bozoka bourse inikine zanga toilette bo déclarata toilette te betido ba ki na tanga mobutu bazala ke esprit po baba non ningisa mobutu baba ne kosala ba grand tapage mobutu abanga sombi ba bisi apesi betidia po nani na za kubanga mais tala bino bo lena ba rwandé bozo vivre na ba rwandé ba comme si bino so sisi classe il fait ba mema oko ma pede ba bi makona na sima bino mo na kata inikin toilette ezate bozo suma na ba chasse bozo boka na bazamba inikin est comme place ya inikin est comme place ya masanga place bato bazo zwa mayele bokoti si ba terrasse na inikin bazo teka masanga bazo teka mal mais éducation est kufi so ki ba Rwanda ba umeli eli foti ya bana yiniki na bana isa na iese bokoma feble na bino tubetija ya université ya mbandaka ya bandundu ya kikwiti ya Bukavu ya Kisangani bino tubetija boteki Congo esa bino betija moto ba libera mboka bota na Hong Kong na Thaïlande baboyi ba chinois mais ba chinois bazo beta bino na kisasa ko beta fimbo ba chinois bazo nyokola bino ba libanais bazo nyokola bino bikolo tu ba pakistanais na bendie bazo nyokola bino na kisasa peuple la masanga ebe masanga bolula masanga il faut bo mi libérer
Tala baninga na Soudan, tala baninga na Burkina Faso, tala baninga na Tunisie, tala baninga na Égypte, tala baninga na Burkina Faso. Bino bolingi Jésus a pour nabino. Est-ce que Jésus a y a pour nabino? Mais Jésus n'a pas zaya Thaïlande, zaya Soudan, zaya Mukili Mobimba, Mais koko sabino nzamba konsala nzamba sala Congo deux fois. Nzamba si a pambola bino, nzamba pesi bino fleuve Congo, rivière, lac Kitumba, lac Maindombe, lac Kivu, lac Tanganyika, apesi bino ba lac Ipemo, apesi bino ba Mpaku Nebila, nzamba pambola bino apesa bino ba maya ndenge na ndenge océan, bolia kambisi ya Congo te. Moussa la bino bokangamika na Thompson, peuple moko ba manifestera tata sose matite, lipe matite, peuple yandenge nini zambe nangai, yalora sokoko, peuple yandenge nini yalora sokoko, nalo bana monoko nini po peuple ayok, zambe asala ke pa Moïse, zambe asala ke pa Kimbangu, zambe asala ke pa Jérémie, zambe asala ke pa apôtre Paul, à cela que par Saint-Pierre, à cela que par apôtre Jean, Nzambi pas sali na boketu wayam. Makamona zoe, sa nobo, ni mon manga preliwa.